Le 12 na le 13 septembre, biso nionso na Amiens, na bokasi ya Papa Maf Matundu, Association La Grace, ba organiser deux journees pour soutenir les enfants au Congo pour la rentree scolaire. Kozanga te. Droit d'entree 10 euros na consommation na yo na kati. Ekozala agremente na Emelia alias na orchestre na ye Wenge Pusana Tovanda. Ekozala anime na soiree par moi meme Carine Lazantura, Exception TV. Ebongo Papa Mafa aza ye moko te. Organisation oyo ya deux soirees ezali pe na bokasi ya Monsieur Denis Masaya, Luku Luf, Ngochima de Parigo, Blaise Traçage, Beton Boss ya Amiens. Oyebi ke soki ozangi okamwisa nga likambo osunga bana Congo. Ah yaya kobwaka di euro wana te na soki nini yaka ça va inda na Amiens. Erli Tshikeva Kimbangu TV balobi bozape te awa nde makambo donc eye na moto na mopepe nango ya sika. Ah, vraiment merci. Ah, en tout cas vraiment banda kala makanisi oyo omoni lelo oyo bato bakoma moto ah. azopesa ata moninga mbote komona vimba nzoka bolingo nde yango nzambe alobi nini kovanda esika moko tolia tomela tolingo aimez-nous vivant. Bomoko mpe yango oyo. Yango oyo. Aimons-nous réellement vivant na bomoko. Na bomoko. Yango moko kaka même mot. Yango yango moko. Vraiment merci. Eh moko mpe afa. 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 Vraiment. Merci en tout cas. Eh naloba boye. Likanisi yango nazwaki yango mpo omoni neti lelo boye epa na biso. Mbongo bolingai bolamba lelo. Ebongo bobandi. Bukosa makambo. Bukosa makambo. Soit bukozwa problème. soit bokobeli oke nango na basoin lobi mpe biso ntango tokoya koya epai na biso biso mpe tobombi ozala na économie fo ezalako mpo oyebi ke lobi akoya kolia na nga kuna wana omoni bango tokomi ba économiste tokokende mpe na finance na ministère économie bacompte na biso tofungoli mpe bacompte toka na mbongo ya kobomba ya kolia eza idée bato ebele bakolanda biso balanda biso na makanisi oyo Mais ba tu déclarer ba droit d'auteur c'est balandi biso. Normalement. Ça c'est pona imka. Imka. Ana imka. Pas wazola. Sokoda ezalaka mpo na basoda basoda moto basabilaka na sokoda oka te sokoda nakuna yebaka te Likolo moni ya bolingo ntango mosusu toleka makambo mosusu bato na bato bazalaka na bafiliation na bango mbisi yango ya mai osombeli wapi na likongo kaka te na port na port akendaki port ya matadi Yango bayoki yango kuya ya dédouanement. Ah, na soma yango pa ba déclarer. Ah, ah balia biso mbongo ba déclarer wana po babimisa biloko. Olakisa yida. Ah, ida mokolo mpe mosusu soki olingi oke soba kaka mbisi na port. Na port. Na port na ke kusumba. Ata na port ya banana. Kulamu. Ya banana ezalaka mpo na litali. Mais na point noir nde akosomba matiti wana ba point noir. Na ba chou. Na point noir. Ah, noir yango nde ebimaka. Ebimaka ko? Mais nalingaka mpe chou. Eh, ngai nalingaka chou makasi. Chou. Ebotaka na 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 graine ya pétrole. Ah, pétrole. Eh, pétrole ezala na ba graine. Pétrole wana balukaka yango na kwati. Petrole wana iyaka nzela mona na kwete soki ozwa petrole na kwete ya biso yango bana ngo bana oteka petrole bana kingongo bakenda bakoma bakadafi bakima batoli bakoma basadam na baben na den olandaki bango nzela bakoteli na bozi te tunanga nini bango baa bana biso démocratie démocratie obike bakoma otombolaka bato bilamba batala soki olati ya nini oyo polo ya mpr nayeba te oh, wana eza mabe so okomi kaka na 5e mpo bango bazalaka na nini bazalaka na première ligne eh, bango baza na 4e baza na 4e ligne baza na 4e soki kaka ozoleka kaka bamoni oka na polo ya mpr oh. Sikoyo lungu na polo ti bango batamboli. Ah. Bato ya réveil mpe batamboli. Sikoyo ekoma tour na bango o oh, bakotambola te. Sikoyo bango moko bato ya kolo démocratie. Ah, wana eza mabi. Faut batika mpe baninga batambola. Démocratie eza mutu faut koempeshaka bato. Et pourtant bango nde moto batalisaka biso démocratie. Bien te. Bazokanga kaka so bamona olati polo kaka ya impere balobi oze kader. Ngai abi opapi kader kaka. Moni démocratie wana. Ye na beauté image. Oui. Basusu ekomi? Oh, yo oza wana? Eh, naya sikoyo alors. Nakoka ntango te nazoya kozwa yango. Merci. Sanoki eloko tosombela yango somba tomate sombi épice tosombi na ingrédient na yango tosombaka ingrédient toteka baépice te ah, baingrédient nga alingaka na nga yango lisusu te babi ekoma na formol tosomba baépice ah? ingrédient ekoma baformol oui ozoyoka nde bapesa communiqué somba kasi baépice somba baépice opise yango e sorry oh sorry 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 nazoya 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 sorry sorry mama nga na yi yo oza kobima ake somba baépice ah ake kopise ah eh pardon kenda bobimi wapi te toye kozwa bino oh yuza biso mama ngo nano aye te natiki kaka mbongo buvanda todouble buvanda tozodouble bino tozodouble bino tozodouble bino te mama saka tozokende tolia mokolo wana ndenge toliaki yo olobi olingana mingi balegime tolambi matembe vanda tozolia tozolia soso tosala bino surprise tozodouble bino bino mpe bokodouble biso tolobaki tokende na rythme moko moko tolambi matembe mbatasala bio ngai na udia matembe tudi batumbi mwa thomson mopanzi eza mobeso mpe eza wana nasosa bilio biso tokolia yango te lelo mpo na nini tovandi kaka boye mwana na biso asali biso surprise esoni babengi ake bazwa carton ya basusu soso eza mabe te legime na soso tolia nano soso balegime wana ekomisaka mitoko vert ekomisa biso lokola bendele mai obandi yoka na pesa ide basalaka melange omoni mokolo na biso toliaki mbisa mai moni tosangisa banini fo tokende mpe na bio yango soki bolia bolia na bino ya bobombela biso soki okaba tokende na bio bolia na bino te se biloko na bino te bombolisa biso na makasi nga banda nalia soso na bona nde bongo mwana kutu tuvandi kaka boye telefone esone oyo ya soso nakobebisa monoko na ngai te na eloko bosalanga mpasi yango na bokanisi maida nakobebisa monoko na ngai naosulanga makanisi mabe te ligimi ezali oyo mosuni oyo ligimi oza kosala melange mosuni eza yango kolia bokomi ya makasi kaka bino mo matembe kaka bino mo legime sikobolambi ligima tala ezala pointe noire ezali ligime eza Brazzaville eza legime okosa biso baya mike koseka mobali na yo ayebaka makambo tangisaka ye yango te biso tosalaki mpo bino mpe bosalaki eza problème te biso toye nayebi te mpo boyoki matembele bokabana bino bopesa bana oyo baza na bavoisin problème eza boketia mwa ata dime na église ah te tokotiaka na congélateur biloko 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 matembe kotia congélateur ekemi yango nzisa oyisa ye wana ye kitisa ngo kaka kitisa kitisa ngo kaka tozoyebisa bango kutwa batala bolingo ekolaka te tolia yango ata na loso ata na makemba tala mayo nanu mama tala nanu mayo te bimisa basoso po kasi maputa basoso yango wana te maputa basoso yango maputa soso ya maputa yango na otozwa soso yo uti ozwa Yango oyo. Eza maputa, maputa, okozala maputa. Bon, nous avons la Nazwi mbongo nanga, nazalaki nango moke, nange kosomba bebis, nayengi ye kuta nanga nasomba baingrédient, ngai baingrédient ekoma na format. Eza trop tard te, nabisa mbongo, kasi bozala mpoza soso. Yo ngai ngai nalia. Lungwa wana, lungwa eboyo, okenga nde na otika.